Good morning, everyone, and shalom, people of God. Good morning. My name is Francine, and I am the moderator for now, for this morning, for today. At this moment, we are just going to take out time to thank God, to worship God, as today is Sunday before the preacher can come up. We are just going to take out some time to worship our God, as sleeping and waking up is not a habit. Nor should we take this for granted. We should take out this time to acknowledge who God is, to worship Him, and to glorify His name for all that He's doing in our lives and still continuing to do. So we are just going to take out time to worship this God, to glorify Him, to tell Him of who He is, of how marvelous He is. For this far He has brought us, this far He has taken us. So let us just take out some time to worship Him, to glorify Him. As the book of Ecclesiastes says that there's time for everything, there's a season for everything. So in this time, we are just going to take out the time to worship our God, to glorify Him, to tell Him of who He is. Let us pray. Heavenly Father, in this moment, oh God, I've come into your presence, oh God, to exalt your name, to magnify your name, oh God. Heavenly Father, we worship you, we glorify your name, oh God. For there's none like you, oh God, there's none compared to you, oh God. Heavenly Father, for there's none like you, oh God. There's none compared to you, oh God. For there's none like you, oh God. Heavenly Father, we thank you for all that you're doing in our lives. It's great, oh God. Heavenly Father, we thank you for waking us up this morning, oh God. Heavenly Father, for many we slept along with them. They were unable to wake up this morning, oh God. But through your grace and favor, we were able to wake up, oh God. Heavenly Father, I worship you. I give you praise, oh God. For there's none like your God. For there's none compared to your God. Heavenly Father, be exalted, be magnified, oh God. For there's none like your God. For there's none compared to your God. I worship you. I give you praise, oh God. For there's none like your God. There's none compared to your God. Heavenly Father, I worship you, God. Heavenly Father, we have come into your presence, oh God, to magnify your name, oh God. Heavenly Father, God, for when you released us out for your transgression, favor, God. Heavenly Father, we thank you for waking us up this morning, oh God. For many we slept. For many we slept along with them. They weren't able to wake up this morning, oh God. But through your grace and favor, we were able to wake up this morning, oh God. Heavenly Father, we glorify your name, oh God. We magnify your name, oh God. Heavenly Father, we glorify your name, oh God. We magnify your name, oh God, for this none like you, God. We give you praise, oh God. Heavenly Father, we magnify your name, oh God. We worship you, oh God. We give you praise, oh God.
this precious and holy nation. Heavenly Father, we worship you, God. We magnify your name, O God. Heavenly Father, for there's none like your God. Heavenly Father, I come into your presence, oh God, to thank you for the care and protection upon my family, oh God, that each and every member of my family is alive, oh God. Heavenly Father, glorify your name, oh God. I give you praise, oh God, for there's none like your God. For there's none compared to your God. I worship you, God. I give you praise, oh God, for there's none like your God. Heavenly Father, I worship you, God. I give you praise, oh God, for there's none like your God, for there's none compared to your God. Heavenly Father, God, I worship you, God. I give you praise, oh God. Heavenly Father, God, I exalt your name above all other names, O God. Heavenly Father, for you are the help that never fails in the time of need, O God. For you are for may you be praised, O God. Heavenly Father God, for you are faithful God, for you are Ebenezer God. That's why you have brought us, O God. That's why you have taken us, O God. Heavenly Father, we exalt your name, O God. For there's none like you, God. Heavenly Father, there is none compared to you, O God. Heavenly Father, for you are my helper, you are my refuge, O God. You are my comforter, God. Heavenly Father, for there's none like you, God. Heavenly Father, I worship you, God. I give you praise, oh God. Heavenly Father, I give Heavenly Father, Heavenly Father, for there's none like your God. Heavenly Father God, for you are my keeper, God. Heavenly Father, for you are my provider, God. Heavenly Father, who can do like you do, oh God. Heavenly Father God, I worship you, God. Heavenly Father, for there's none like your God. Heavenly Father, I worship you, God. I give you all the glory and adorations, oh God. For there's none compared to you, God. I worship you, God. I give you praise, oh God. For there's none like you, God. For there's none compared to you, God. I worship you, God. Heavenly Father, for there's none like you, God. Heavenly Father, God, we have come into your presence, oh God, to exalt your name, oh God. May your glory and honor be given unto your God. For there's none like your God. For there's none compared to your God. Heavenly Father, God. May your glory and honor be given unto your God. Heavenly Father God, I worship your God. For there's none like your God. Heavenly Father, for there's none compared to your God. Heavenly Father, for there's none like your God. Heavenly Father, I worship you, God. I give you praise, oh God. I exalt your name, oh God. Heavenly Father, God, for there's none like your God. Heavenly Father, God, Heavenly Father, God, I worship you, God. I give you praise, oh God. Heavenly Father, God. Heavenly Father, for this time like you, God. Heavenly Father, worship your God. I give you praise, oh God. I exalt your name, oh God. Heavenly Father, lift your name above all other name, oh God. Heavenly Father, thank you that this far you have brought me, oh God. Heavenly Father, God. Heavenly Father, God. I lift your name above all other names, oh God. Heavenly Father, I give you praise, oh God. Heavenly Father, give you praise, oh God. There's none like you, oh God. There's none compared to you, oh God. Heavenly Father, thank you for your faithfulness, oh God. Heavenly Father, God. Heavenly Father, thank you for the blessings upon my life, oh God. I thank you for the open doors, oh God. I thank you for all that you're doing in my life and still continue to do, oh God. Heavenly Father, God, I worship you, God. I give you praise, oh God. I exalt your name, oh God. Heavenly Father, Heavenly Father, I worship you, God. Heavenly Father, God, I worship you, God. Heavenly Father, I come into your presence, oh God. Tell you of your goodness, oh God. For you are my Redeemer, God. Heavenly Father, for you are a faithful God. Heavenly Father, for there's none like you, oh God. For there's none compared to you, oh God. Heavenly Father, God, I worship you, oh God. Heavenly Father, I give you praise, oh God. Heavenly Father, God, I worship you, oh God.
we pray, oh God. Heavenly Father, for this ministry, oh God. Ministry, oh God. Heavenly Father God. Heavenly Father God. For there's none like you, oh God. Heavenly Father God. For there's none like you, oh God. Yahweh, Okumama ndame ya bobo. As Holy Okumama. Spirit, we need God Okumama to ndame. magnify your Okumama name, oh ndame ya God. mbolu. Heavenly Okumama Father, ndame we ya pray, mbolu. God. For Jehova there's none se. like you, Holy Kumama Spirit, God. ndame. I Kumama worship you, oh Elohim. God. Kumama Heavenly Elohim. Father, we pray, oh God. Ekana. Ashwo. Heavenly Father, Ashwo we sene. worship you, oh God. Yoba de I give you shalama. praise, oh God. Beti For achi. there's none Beti like you, oh achi. God. Nunu Heavenly konsyo. Father, God. Bati esemi. Achi. Heavenly Aleluia. Father, God. Uma Seigneur, Tonight, minha Jesus, oh God. Heavenly Father, in this moment, oh God, we come into your presence to come and ask for more of you, oh God. May you come and take over, God. Heavenly Father, God, we have come into your presence, oh God, to come and ask for your Holy Spirit, oh God. May your Holy Spirit to come and take over, God. May your Holy Spirit, oh God. Heavenly Father, we need your Holy Spirit to come and take over, God. Heavenly Father, we need your Holy Spirit, oh God. Heavenly Father, without your Holy Spirit, Father God, can nothing do, God. Heavenly Father God, Heavenly Father, I need your Holy Spirit, oh God. Without your Holy Spirit, Father God, Heavenly Father, we cannot do anything, Father God. We need your Holy Spirit, oh God. Heavenly Father, we need your Holy Spirit, oh God, to come and take over, God. Without your Holy Spirit, we cannot do anything, oh God. Heavenly Father, God, may you arise and arise again, oh God. Heavenly Father, may you arise and take over, God. Because without your Holy Spirit, we cannot do anything right now. Heavenly Father, without your Holy Spirit, oh God. Heavenly Father, Heavenly Father, we need your Holy Spirit, oh God. Heavenly Father, God. Heavenly Father, God. Heavenly Father, God. I need your Holy Spirit, oh God. Heavenly Father, I need your Holy Spirit to lead us and come and take over, God. Heavenly Father, without your Holy Spirit, we cannot do anything, oh God. Heavenly Father, without your Holy Spirit, oh God. Heavenly Father, God, we need your Holy Spirit, oh God, to take over, God. May you arise and take over, God. Heavenly Father, without you, we cannot do anything, oh God. Heavenly Father, God. Heavenly Father, God, I worship you, God. I give you praise, oh God. For there's none like you, oh God. For there's none compared to you, God. Father, we pray. Heavenly Father, God. Heavenly Father, worship you, God. I give you praise, oh God. For there's none compared to you, God. Heavenly Father. Heavenly Father, God, I worship you, God. I give you praise, oh God, for there's none compared to you, God. May your Holy Spirit come and take over, God. May we do things as per your Holy Spirit, oh God. May I be able to do things as according to your will, oh God. In the mighty name of Jesus Christ, oh God. Heavenly Father, God. Heavenly Father, there is none like you, God. May you take over. Yahweh, nous te glorifions. Nous te louons, mon Dieu. Nous te louons, mon Dieu. Nous te louons, Seigneur. Quand il en somme sans l'ouest. Louez l'éternel. Pour tous habitants de la terre. Louez-les. Glorifiez l'éternel. Nous te glorifions. Nous te montrons. Nous te Heavenly Father, présentons God, nos we pray, louanges ce matin. Jesus. May Nos you come and louanges, take Yahweh. over, God. Nos Heavenly Father, adorations. may Nos your Holy acclamations. Spirit, oh Ce God. matin, oh Heavenly Dieu, Father, nous God, te we give you présentons, praise, nous oh te God. présentons For there's nos none like you, oh gratitudes God. devant toi, Heavenly oh Father, Dieu. we Nous lift you te up, oh God. présentons, Seigneur. Heavenly Father, Hey, King of Yahweh, Kings, yo oh God. kumama, For there's yo none like you, kumama oh God. ndabe, For yo there's none kumama, compared to you, oh yo God. kumama ndabe, We're humbling yo ourselves, kumama oh God. ndabe, ndabe Heavenly ya Father kumama God, nangai, to yo come and kumama, exalt your name, O yo God, to kumama, lift your name yo above all zabo other kumama name, O ndabe, God. yo Heavenly zabo Father kumama God, ndabe, for there's
exalt you, O God. We lift your name above all other names. We glorify your name, Almighty God. Hallelujah, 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 God. Every destiny, God, celebrate your morning, oh God. Heavenly Father, God, I worship you, God. I glorify your name, oh God. I give you praise, Jesus. I give you praise, God. Merci Elohim, merci Elonai, merci Elonai, l'incomparable, le redoutable, les dieux des dieux, les dieux des dieux, l'irréfutable, l'inépuisable, l'insolable. Il n'y a pas un Dieu semblable à toi, il n'y a pas un Dieu comparable à toi. Toi, tu es l'unique Dieu véritable, toi, tu es l'unique Dieu glorieux, tu es l'unique Jéhovah Dieu, tu es l'unique Adonai, tu es l'unique Sana, El Shiboi, I exalt your name, O God. May you be exalted, O God. May you be magnified, O God, for this man like you, O God. Heavenly Father, I give you praise, Father. I honor you, O God. Heavenly Father, God. Heavenly Father, God. I give you the praise, O God. Heavenly Father, God. Heavenly Father, God. I worship you, God. I worship you, God. I worship you, God. Heavenly Father, I give you praise, God. Heavenly Father, may you be exalted, O God, magnified, O God. Heavenly Father, may you be for you are God, and there's none compared to you, God. For you are God and you remain God, O God. For you are faithful, O God, in what you do and what you say, O God. Heavenly Father, we worship you, God. We give you praise, O God. I magnify your name, O God. For there's none like you, O God. For there's none compared to you, O God. Heavenly Father, God, you are a faithful Father, God. Heavenly Father, God, for you are the King of Kings, O God. For you are the Prince of Peace, O God. For there's none like you, O God. For there's none compared to you, God. I worship you. I give you praise, O God. I give you all the glory and adoration, O God. Heavenly Father, for there is none like you, God. Heavenly Father, God. Heavenly Father, God. Heavenly Father. Heavenly Father, God. I worship you, God. May you take all the glory, God. In this morning, O God. Heavenly Father, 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 God. I give you praise, O God. I give you praise, O God. I give you all the glory, Jesus, amen. Heavenly Father, God, I worship you, God. I give you all the glory and adoration, God. Heavenly Father, there is none like you, God. Heavenly Father, God. Heavenly Father, God. Heavenly Father, God. Heavenly Father, we worship you, God. For you remain faithful, O God. Heavenly Father, God. Heavenly Father, we glorify your name, O God. Heavenly Father, God. I exalt your name above all other name, O God. There is none like your God. There is none compared to your God. Heavenly Father, God, I magnify your name, O God. I glorify your name, O God. Heavenly Father, for there is none like you, O God. Heavenly Father, God, for there is none compared to you, O God.
Heavenly Father God, I worship you, I magnify your name, O God. Heavenly Father, for you are an excellent God. You are a glorious God. Heavenly Father God, I worship you, O God. I give you praise, O God. Heavenly Father, for you are unfailing, O God. You are unchangeable, O God. I exalt your name, O God. I give you praise, O God. Heavenly Father God, for there's none like your God, for there's none compared to your God. Heavenly Father God, you are unchangeable God. To whom could we compare you to, God? Heavenly Father God, Heavenly Father God, Heavenly Father, we lift your name above all other names, O God. Heavenly Father God, I worship you, O God. I give you praise, O God. Heavenly Father God, Heavenly Father, I magnify your name, O God. Heavenly Father, that I'm able to enter into a new month, O God. Heavenly Father God, Heavenly Father God, I worship you, God. I give you praise, O God. Heavenly Father God, I worship you, God. Heavenly Father God, I worship you, God. Heavenly Father God, we lift your name above all other names, O God. I thank you that I entered into a new month, O God. In the mighty name of Jesus Christ, O God. I thank you, God, for all that you're doing in our lives this week, O God. Heavenly Father God, Heavenly Father God, Heavenly Father God, Heavenly Father, I worship you, God, for there's none compared to your God. Heavenly Father God, you are excellent, O God. Heavenly Father, for there's none compared to your God, for your goodness. I thank you for your faithfulness, O God. Heavenly Father God, I thank you for being my helper, my keeper, God, my comforter, God. For you are the refuge that never fails in the time of need, oh God. Heavenly Father God, when the world has put an end to somebody's life, oh God, you turn that end into a beginning, oh God. We exalt your name, oh God. I thank you that you always stretch out your hand to help, oh God. Heavenly Father God, for giving you hope, oh God, when all hope is lost, oh God. I worship you, oh God. I give you praise, oh God. In the mighty name of Jesus Christ, oh God. We magnify your name, oh God. We lift your name above all other names, oh God. We magnify, we exalt your name, oh God. We give you praise, oh God. Heavenly Father, we exalt you, oh God. Heavenly Father God, I worship you, oh God. I give you praise, oh God. Heavenly Father God, I give you praise, oh God. Father God, exalt your name, oh God. I give you praise, oh God. I magnify your name, oh God. Heavenly Father God, Heavenly Father God, you're an amazing God, oh God. Heavenly Father God, for you are a promise keeper. What you say is what you do, oh God. In the mighty name of Jesus Christ, oh God. Heavenly Father God, Heavenly Father, may you arise and arise again, oh God. For there is none compared to your God. Heavenly Father, for there is none like your God. Heavenly Father God, Heavenly Father, for there is none compared to your God. Heavenly Father God, I worship you, God. I give you praise, oh God. Heavenly Father God, I worship you, God. I give you praise, oh God. For there's none like your God. For there's none compared to your God. In the mighty name of Jesus Christ, oh God. In the mighty name of Jesus Christ, oh God. Heavenly Father God. In the mighty name of Jesus Christ, oh God. I give you praise, oh God. For there's none like your God. For there's none compared to your God. I worship you, God. Heavenly Father God. Heavenly Father God. I give you praise, oh God. I worship you, God. Heavenly Father God. And we have not come in this moment, oh God, to tell you of our the praise and our problems, oh God. But we have come here, God, to
to exalt your name, O God, to magnify your name, O God, and to tell of your goodness, O God. I worship you, God. I glorify you, God. I give you praise, O God. For there's none like you, God. For there's none compared to you, God. For there's none compared to you, God. Heavenly Father, Heavenly Father, God, I worship you, O God. Heavenly Father, God, Heavenly Father, God, I worship you, O God. I give you praise, O God. Heavenly Father, God, for there is none like you, God. In the mighty name of Jesus Christ, O God, we pray. Heavenly Father, we exalt your name. We recommend and leave the sessions. We thank you for the session that we have just had, oh God. Heavenly Father, God, we thank you for all that you're doing in our lives, oh God. We thank you for what you're still doing and still continue to do, oh God. Heavenly Father, God, Heavenly Father, God, I worship you, God. I recommend and leave the night. I recommend and leave the remaining part of the service unto your hands, oh God. May you take over, oh God. May you arise and take over, oh God. May you lead us, oh God. We ask for your Holy Spirit to come and take over, God. May you reign and take over in this place, oh God. For you said if 2 or 3 have gathered in your name, oh God, you are in their midst, oh God. Heavenly Father, may you come and take over, God. May you take over in everything that we will do, oh God. May nothing happen without your care and protections, oh God. Heavenly Father, God, we recommend and leave the preacher into your hands, oh God. May you use the preacher powerful, oh God. May you talk to them, oh God. Heavenly Father, may you talk to us through the preacher. In the mighty name of Jesus Christ, oh God. Heavenly Father, may you arise and take over. In the mighty name of Jesus Christ, oh God. We pray. Heavenly Father God, we glorify your name. Heavenly Father God, may you take over, God, in the mighty name of Jesus Christ, oh God, for there's none like you, God. Heavenly Father God, Heavenly Father, may all glory and honor be given unto your God. Heavenly Father God, may you continue leading us, O God, in the mighty name of Jesus Christ, O God. Heavenly Father God, Heavenly Father God, may you arise and arise and take over, God. Heavenly Father, may you continue strengthening us in the mighty name of Jesus Christ, O God. Heavenly Father God, Heavenly Father God, Heavenly Father God, Heavenly Father God, may in the mighty name of Jesus Christ, O God. Heavenly Father God, we glorify your name, O God. We thank you, O God, in the mighty name of Jesus Christ, O God. Heavenly Father God, may you arise in the mighty name of Jesus Christ, O God. We glorify your name in the mighty name of Jesus Christ, O God. Heavenly Father God, Heavenly Father God, Heavenly Father God, Heavenly Father, may you arise in the mighty name of Jesus Christ, O God. Et Yahweh, merci, merci Seigneur, merci Dieu de Dieu, merci le Tout-Puissant Yahweh, merci Jéhovah Dieu, merci Yahweh Toné Tolio, Topesio Sousou, merci une fois de plus Yahweh, les dieux de près, les dieux de près qui est présent ici avec nous dans ces plateaux, les dieux de loin qui est partout au monde, qui est partout avec les enfants de Dieu, de la ministère, la repentance, qui est partout avec les enfants de Dieu, de l'Église universelle, le corps du Christ. Yahweh, merci.
Merci, merci. Merci car tu es parmi nous ce matin. Merci pour ta présence intense, cher Saint-Esprit. Merci, merci. Merci pour le move. Gloria bashindere bobo. Santara ya bashindaba. Ye kondorobobo. Kondorobobo shkebele. Merci l'Esprit de Dieu. Gloria baba. Merci l'Esprit de Dieu. Merci. Merci, nous t'élevons. Nous te disons merci. Dans le nom glorieux de Jésus. Dans le nom de Jésus. Nous avons ainsi prié avec action de grâce et nous disons Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Que le bon Dieu nous bénisse. Tobeteli Yesu maboko. Tolobi amen na kombo la Yesu. Tolobi amen na kombo la Yesu. Betela Yesu maboko esika ezwami yo. Betela Nzambe wana maboko. Wa bateli biso. Topesi ye merci. Pona bolingo na ye. Topesi ye merci. Pona ngolu. Pona grâce. Topesi Nzambe wana merci. Po aza mobateli malamu. Po asangisi biso lisusu na tongo na lelo. Na kati na bolingo na ye. Asangisi biso na kati na mawa na ye. Nde yango topesi merci. Nde yango tozongisi matondo. Des actions de grâce. Toke biso nyonso kobetela ye maboko. Merci Seigneur Jésus. Amen, amen. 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 Good morning, church. Good morning, everyone. Shalom, shalom. Napesi bino mbote na kombo na Yesu. I greet you all in the wonderful name of our Lord Jesus. I say good morning, I say bonjour. Que la grâce de Jésus-Christ soit notre partage ce matin. Amen. Tosi touti kobondela topesi Nzambe merci. Sans plus tarder, nazo kende ko se présenter avant toute chose. Toyebana nani oyo azana programme na matinée ya lelo par la grâce de Dieu. Je réponds au nom d'évangéliste Deborah. Pour naba oyo bayebi nga te. Évangéliste Deborah Kasembele. C'est par la grâce que nous sommes servantes ou serviteurs de l'Éternel. Ezaka kangolu. Ezaka ka grâce na ye. Nde na bengami mosali. Nde na bengami mosali. Nde na punami na tongo na lelo. Une vase que Dieu veut utiliser ce matin pour partager la parole de Dieu. Ngai nazana maloba oyo nakoki koloba te. Soki Nzamba kotia maloba te na bibebo na ngai. Pamba te azoloba ete il envoya sa parole et la parole guérit. Azoloba ete l'homme ne vivra pas seulement de pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Balobi de la bouche des pasteurs te, ni de la bouche de l'évangéliste, mais de la bouche de Dieu. Il n'y a que Dieu qui peut parler et transmettre sa parole à travers une vase qu'il choisit pour na kolobela libota na ye. Nde topesi Nzambe merci personnellement. Napesi Nzambe merci d'être programmé ce matin pour ce matinée. Nazongisi lokumu epai ya Nzambe wazali mokonzi ya ministère. Yende kolo ya ministère. Nazongisi nanu matondo epai na ye. Ebongo
na reconnaître pe moumbu na nzambe oyo fondateur ya ministère oyo na kombo Paul Rokibo Akasa. Nzambe ayeba kopambola ye bisika ezwami ye, tokopetela nzambe maboko mpona moumbu na ye pe lokola. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Amen, amen. Par la grâce de Dieu, tozali na thème na biso ya ne oyo nzambe akokaki kopesa biso, oyo nzambe akokaki korevele na bana na ye na kati na ministère de la repentance, kopesa biso ete la volonté parfaite de l'Éternel. Amen. Wana nde thème munene, thème makasi oyo biso tozobikela na kati ya ne 2024. Alléluia. Lelo, par la grâce de Dieu, Dieu nous amène avec un petit thème, un sous-thème qui nous dit, qui est intitulé Gethsemane, moment de souffrance. Amen. Tozokende kotala na livre ya Luc chapitre 22 verset 39 à 46. Wana nde lecture mobimba ya litea na biso ya tongo na lelo. Bien-aimé, oyo na bandi bisike ezwami yo okoloba nayebi lisolo ya Gethsemane. Nayebi Gethsemane tango bakangaki Yesu. Nayebi Gethsemane tango Yesu amemaki bayekoli na ye. Bien-aimé, nzamba alingi alobela biso nini na tongo na lelo na oyo etali Gethsemane, na oyo etali moma wana. Bien-aimé, eza moma nga nalobi ete eza moma ya épreuve. Nga nalobi ete eza moma ezali chambre noire oyo moto azotransite liboso ya kokende komona gloire. Nous allons lire la parole de Dieu dans le livre de Luc chapitre 22 verset 39. Tikokita. Le verset 39 dit: après être sorti, il alla selon sa coutume à la montagne des Oliviers. Ses disciples le suivra. Lorsqu'il arrivait dans ces lieux, il leur dit: priez, afin que vous ne tombez pas en tentation. Puis il s'éloigna d'eux à la distance d'environ un jeu de prière, et il s'était mis en genoux. Il pria, disant: Père, si tu voudrais, éloigne de moi cette coupe. Toutefois, ma volonté ne s'efface pas, mais la tienne. Amen. Wana totangi tina verset 42. Tina verset 42. Tobeteli Yesu maboko pour la lecture. Tolobi tozana kati ya livre ya Luc chapitre 22 verset 39 à 46. Kunande esika lisolo na biso ezali. Amen. Toyebi lisolo yo malamu. Jésus, avant d'être crucifié, il a pris ses disciples. Ils sont allés dans un lieu
qu'on avait appelé les montagnes des Oliviers, là où ils étaient avec ses disciples en priant. La Bible dit que Jésus s'est éloigné un peu plus loin et il pria. Amen. Il pria lui-même en secret. Akei mwa musika atiki bayekoli na ye. Ake kobondela. Na libanga moko esika atiaki mutu na ye azobondela soki tokiti na lecture na biso tina se. Na nde na lie babengi Getsemane. Nga nalobi na ntongo na lelo ke Getsemane ezali moment ya souffrance, eza moment ya douleur. Eza moment ya douleur, bien-aimé. Dans quel sens? Ah, Jésus akendaki na balie koline quand même. Basali route ensemble. Bayekoli ba accompagner ye. Ke bakende ko prier longo. Apesi bango mbela lobi. Priez afin que vous ne tombez pas dans la tentation. Priez. Yesu abelemi. Yesu apusani liboso. Akei kobondela. Nakati na prière na ye. Ce qui m'a intéressé, c'est quoi? Jésus était dans les moments de tourment. Jésus était dans les moments de douleur. Bible ezoloba ete tango ya zongi kokende kotala ba disciple oyo ye akendaki na bango, soi-disant baakompanyaki ye, soi-disant bakabola na ye mawa wana, akuti bango balali, bazo ronfle, balali na bango wana. Ke première tour ake kotala bango, abi akamwe atali Pierre ya pongi, atali Jean ya pongi makasi, alobi na bango bolamuka ya solo, bokoki kobondela na ngai te, bokoki koveye te, ata juste pour 1 heure, juste pour 1 heure seulement, de veiller, de rester, de résister, de rester constant dans la prière. C'était difficile pour les disciples. C'était difficile pour les disciples. Yesu azongaki lisusu, azongi na kati ya prière na ye, azongi na ngomba kuna. La Bible dit que il a commencé à prier, alobi, Père, si cela est possible, éloigne de moi cette coupe. Éloigne de moi cette coupe. Tango ayekotala qu'il était ici rien que pour cela. Abino, que la volonté de Dieu soit faite. Bien-aimé, nalingi nanu tokota tozonga na analyse. Christ ayaki na se na moi awa, azwaki nzoto yanga na yo po ayeba ndenge nini douleur pe ezalaka, po ayeba ndenge nini moment difficile ezalaka, po ayeba nini moto atraversaka soki aza na kati ya na moment ya pasi, ayeba oyo mutu atraversaka tango aza na moment ya bepreuve. Nga na moni yango ezalaki épreuve ya suka. Avant yo kende na gloire nyonso, eza nanu na épreuve oyo ekoya liboso na yo po ete yo obiki la gloire wana. Il faut nano traverser épreuve moko, eza lokola examen oyo nzambe atiaka liboso ya mwana na nzambe nyonso avant ye a obtenir quelque chose. Omona nzambe akolekisa ona épreuve moko, nzambe akolekisa ona épreuve moko. Plus loin, nga naza na litato limoko nazoyeba na ne songolo, ezalaki na 2012. Na 2012, je me suis retrouvée na hôpital. Tant na komi na hôpital, j'étais enceinte. Il fallait na bota. Médecin zoloba na ngaki, moyen obota yo moko ezate, il faut to intervenir puisque tension na yo eza likolo makasi. Tokoki ko permettre yo risquer te. Il faut te sauver yo, pour te sauver pe na mwana. Alors, biso faut te intervenir, il faut te opérer yo.
toza na besoin ya mobali na yo mpo aya kosinye. Natali na moma wana nakei na hôpital musika ya ville oyo nga nazalaki kofanda mpo na mobali na nga azwa nanu mutuka aya kolanda. Elingaki esimba te, bamexe balobi ke il faut signature kaka sikoyo. Na mitali pembeni na nga naza na mutu te, mobali na nga aza pene na nga te, ni moboti na ngai ni membre ya famille oyo akokaki ko se porter garant que moi je vais signer. Alors j'étais obligé ya kosigner nga moko. Nalobi na médecin bopesa ngai boya na ba papier wana, boya na fiche wana, nga moko na kosigner mpo na kota na salle d'opération. Bien aimé, ezalelaki nga facilité, ezalaki moment ya tourment. Namikutaki nga moko, namikutaki naza na appui te, namikutaki naza na camarade te, naza na ndeko te, mais mon Dieu était là avec moi. Nde moment oyo, tantôt yo zo traverser na minute oyo, bien aimé, tango nakoti na salle d'op, na signé, nakoti kasi likambo kokama na journée ngo ya solo. Nathan difficulté makasi ebelemi, Nathan oyo zo traverser Gethsemane, eza moment oyo zo se sentir délaissé, eza moment oyo zo mona neti nzamba azoyoka yo kutu te. Soki Christ oyo azali ndakisa na biso, oyo azali matampe oyo biso tozolanda, akomaki jusqu'à tel point ya kosala prière ya koloba ete si cela est possible, éloigne de moi ces coupes. Soki tokei plus loin kotanga écriture, tango bakie ko crucifier ye, agangi alobi ete mon Dieu, mon Père, pourquoi m'as-tu abandonné? C'est-à-dire douleur ezalaki makasi. Douleur ezalaki makasi na Gethsemane. Alobi mon Père, pourquoi m'as-tu abandonné? Bien-aimé, na parenthèse ya témoignage nanga wana, na journée wana tango nga na koti na salle d'op, tozalaki na mulongo, ba mama ya zemi bazalaki ebele, nga nde nazalaki mutu ya liboso efalaki babanda nanga opération. Je n'ai pas compris comment ça s'est fait. Médecin mususu aye alobi te ye akozala 4e personne. Na discuta te, na loba te, nazalaki pe na force yango pe ya koloba te ke ngai nde nazalaki ya mutu ya liboso. J'étais seul. Tantôt bango bato bayaki na bango balobi te bosala babanda nanu ye liboso puisque ye nde aza na badouleur ya makasi. Mais moi aussi j'avais les douleurs. Na grandi na persévérer na douleur na ngai. Bakoti mutu ya liboso na salle d'op, abimi namoni bébé wana ndenga abimi, bakoti 2e personne, bakoti 3e personne, j'étais la 4e personne ya kokota na salle d'op. Lenga na koti, lenga na zobima na bébé na ngai. Après un temps, nga na se anesthésie, na yoki batu bazolela. Nazoyeba te batu bazolela nini. Après temps na yo ko se ressaisir, namoni ba nurse baye bazinginga, bazoloba na ngai, yo ndeka kozalaki na chance. Kaka bébé na yo nda abiki, na journée lelo ba bébé nyonso oyo biso to simbi lelo, bébé moko ta simba maki. Bien aimé, eza journée monene pona tina na ngai, na réaliser, na comprendre lisusu une fois de plus bolingo na Nzambe na kati ya Gethsemane. Malgré na kati ya douleur, Nzambe aza toujours wana. Nzambe azalaki musika na nga te, Nzambe azalaki pene na ngai. Nde napesi Nzambe merci mpona mokolo wana oyo ezongeli nga lelo, oyo ezalaki jour oyo ezalaki date de naissance ya mwana na ngai oyo akokaki kobotama na mokolo wana. Napesi Nzambe merci po ete lelo ezali jour yango, eza anniversaire ya Paul Di. Napesi Nzambe merci lisusu po na témoignage wana oyo ezalaki lokola Gethsemane po na tina na ngai na temps wana. Bien aimé, nazozonga koloba ete ezalaki moment ya douleur, nazoloba ete ezalaki moment ya tourment.
Jésus toutefois azalaki na ba disciple na ye bisika nyonso azalaki kokende ba disciple na ye batikaki ye te ba disciple na ye bazalaki na ye mais na jour wana nde mokolo ba disciple bango bazwaki pongi ya makasi bakokaki koresiste te bakokaki kokabola na ye mawa wana te bakokaki kokabola na ye kupu wana te po kupu wana esengelaki kaka yende amela yango po kupu wana esengelaki kaka yende avivre transaction wana moment ya Gethsemane eza moment ya transaction eza moment ya transit ozali nanu na esika moko po ete yo kende koobtenir gloire po ete yo kende kokota na chambre mosusu oyo esengeli okende kozwa gloire oyo esengeli okende kolata couronne oza nanu na transit oza na transit bien aimé touti année 2023 toza na kati ya année 2024 touti kosilisa janvier elekelaki yo ndenge nini janvier elekelaki yo ndenge nini na kati ya année oyo janvier anonsaki yo nini bien aimé nde transit oyo nga na yo toza na moment oyo nayebi te nini oyo ozotraverse nayebi te nini oyo ozo nango na moment oyo difficulté nini oyo elati yo nga nayebi yango te nzambe nde ayebi nde ntina nzambe aye koyebiso na ntongo na lelo nzambe aye korapele yo eza juste kaka rappel la Gethsemane eza juste kaka rappel ya koyeba ete avant gloire nyonso avant succès nyonso eza na épreuve eza na Gethsemane oyo yo esengeli obikela na moment ya Gethsemane omona neti nzambe azoyoka yo lisusu te omona neti nzambe aabandone yo okomona ete nzambe aabandone yo nde moment na baninga na yo mpe bakoki kotrahir yo Jésus lui-même a été trahi par Judas. Alors pourquoi pas yo na ngai na moment ya Gethsemane na bato balobaka bolamu mpona yo mokolo wana bango bakoloba mabe okomona ke mutu nyonso akomi contre yo okomona ete mutu nyonso adelese yo ezali moment na yo ezali moment ya voisine na yo te ezali moment oyo ozotraverse Gethsemane eza moment ya tourment eza moment ya transit bien aimé nga na toza na kati ya transit oyo tozali na kati ya transit eza temps de douleur eza temps oyo koki komona amité eza temps oyo koki komona ta mobali na yo tanto koconforte yo te même bana na yo eza temps oyo esengeli kaka yo na nzambe yo luka nzambe yo sala intimité na yo profond na nzambe na yo bien aimé la Bible nous dit tango Christ azongi akuti bango balali alobi vraiment ne fût-ce que une heure tantôt yo na temps na yo ya Gethsemane yo ozolala no lokola badisciple ozolala lokola badisciple po tellement problème eleki yo mingi oza na douleur a oyo ozomema ekomi kopesa yo pongi makasi okomi na yo kolala profondément okomi na yo koronfle po douleur ya problème yo oza nango eleki makasi po na douleur ya problème yo oza nango eleki kilo ekomi somnifère non bien aimé na moment ya transit eza moment ya kolala te moment ya transit eza moment ya douleur moment ya transit eza moment ya kotelema eza moment ya koveiller eza moment ya koprier eza moment ya s'efforcer. La Bible nous dit que Jésus a prié qui jusqu'à tel point mutoki na ye kitaki ebongwamaki même makila. Quel genre de prière, quel genre de prière. Ya motoki ebongwana Yesu azalaki 100% pe mutu na nzoto na makila lokola ngana yo azalaki lisusu 100% nzambe amemaki pasi wana asantaki douleur wana ayeba ndenge nini douleur ezalaka na kati ya flèche po soki tokoloba te Yesu ya azalaki molimo azalaki molimo azalaki pe mutu nde na tina ya ndimaki kobikela nano
passion, kobikela souffrance, kobikela misère. Oyo mutu akoki koleka nango kopesa témoignage ndenge nini soki yo nano leki nzela wana te ye falaki pa leka no nzela wana ayeba po ntango okende kuna epa ya papa loba ya solo nzoto la chair a des douleurs na bandi akenda kobetela ba ange lisolo la chair pende portaka douleur ya solo à part bomolimo eza facilité. Dieu veut te dire ce matin au téléma dans l'attitude ya Jésus ata akutaki bango bazo prier kaka te ata akutaki bango balali Jésus avait quand même besoin de ses disciples ba se tenir na ye ba se tenir debout na ye yo za na besoin mutu na moment oyo mutu wana aza ne disposé te alors don't waste your time kolekisa ntango na yo te. Yesu ntango amonaki ete baza bato na botau baza bato na bolembu alekisaki ntango na ye te atelema kaka wana bolamuka kaka akendaki kokontinue mission na ye puiske yo nde oza na mission eza bango te yo nde oza na mission nde yango wana yo fo obikela Gethsemane wana nde yango yo fo obikela chambre noire wana nde yango wana yo fo obikela transit moment de douleur. Moment de douleur, time of sorrow. Nde yango yozo bikela. Okoluka mutu nyonso abikela ngona yo te. Puisque chemin na yo na ya ye eza ya kokesana. Chemin ya Christ na ya ba disciple na ye ekesana ki bien ke bazalaki bantoma. Oyo lelo tozolanda malako oyo bantoma bakomaki na maboko na bango me bazalaki na chemin moko te. Yesu falaki akende kosilisa oyo ya ayelaki azwa gloire oyo ezaki kozela ye gloire na yo ekokani na ya voisin na yo te alors oyo yo kobikela eza oyo voisin na yo akobikela te eza oyo voisin na yo akobikela te eza oyo mama na yo to papa na yo akobikela te okotala na parcours ya vie na yo okotala basouffrance yo ozolekana nango olobi en tout cas na kati ya famille nanga vraiment bapasi ya oyo nga nazomona oyo ata mama na nga nano abetelanga lisolo te ke ye amonaka bapasi ya modele oyo ata papa na nga nanu te sikoyo nzambe nga nde naza penda ya bilakeli mabe na kati ya libota oyo to nga nde nazali nani nga nde naza penda mwana mabe na kati ya libumu ya baboti na nga to nani te yo nde oza ya bilakeli mabe te yo nde oza ya gloire ya makasi koleka bango nyonso yo nde oza ya gloire makasi po soki tozongi na ancien testament tokuti Samson oyo azalaki mpe trahi epai ya Delila oyo azalaki mwasi na ye oyo ye abalaki Nathan ya ke kotrahir ye pa bafilisien le bafilisien bazoya mpona komenase Samson Delila atelemaki ata te pene na ye ndenge moko na badisciple balalaki na bango bapusana ye kutata pembeni te batalaki maître na biso na Pierre ye azalaka garde corps ya Jésus Christ mokolo wana nga nakamwiki garde corps alali mpo ye azalaka matata mingi tozoyeba ke Pierre ntango bayaki mpo bakanga Yesu ye akataka na mutu litoi trop brutal ye mpenza abaki ye mpo na Yesu akokufa me mokolo wana ye alali mpo ezalaki likambo na ye te eza likambo ya voisin na yo te eza nde ya yo yika mpiko bien-aimé eza nde likambo na yo oza kotransite mpona koobtenir victoire mpona koobtenir gloire mpona koobtenir couronne wana tozokutake na juge tozokutake Samson aussi était délaissé. Samson était délaissé atali na gauche atali na droite mutu aza te kaka nzambe nde akokaki kozala na ye kaka nzambe nde akokaki kozala na ye kaka nzambe nde akokaki kozala na Kriste ayaki koloba maloba asuka aye kofanda na kati na ye atali alobi te ebongo na kozwa gloire ndenge nini soki na kopase na saute etape ya Gethsemane esengeli Gethsemane
nalonga yango mpo nazwa gloire. Nde bipai alobi dans toute foi, pas ma volonté mais ta volonté à toi Seigneur nde ekokisamela ngai. Volonté ya Nzambe nde ekokisama na kati na bomoi na ngai. Bien-aimé, tolobi ete biso tozobiki la volonté parfaite. Volonté parfaite eza facilité. Volonté parfaite mpona kobikela yango nzela ya volonté parfaite eza nzela ya kokokana na ya mutu mosusu te. Tobengi Nzambe ya banzela ebele, aza na nzela mosusu oyo ya kolekisa yo mpo ya kokisa oyo eza na kati ya destine na yo. Des fois eza ngai, des fois eza bololo ezopese, ezopese. Tozokuta ke Christ tanga longwe na Gethsemane akendaki na chemin de la croix. Après chemin de la croix, il y avait la gloire. Il y avait la gloire qui attendait Christ. Christ akokaki kobike la gloire wana. Christ akokaki kobike la gloire. Oyo lelo akomi mokonzi na ya bakonzi. Oyo lelo mokili mobimba ezogumbamela ye. Po ete ye alongaki Gethsemane. Soki ye aboyaki koapese Gethsemane, tolingaki tobikela bolamu ya Christ ete lelo. Tolingaki tobikela bonzambe na ye ete lelo. Lelo bonzambe ya Christ elobami monde entier po ete abikelaki Gethsemane. Po ete ye andimaki Gethsemane, andimaki kupu wana, andimaki transit wana, andimaki moment wana ya transition. Nde moment oyo oza ko se retrouver peut-être. Nde moment oyo oza ko se retrouver peut-être, bien-aimé. Peut-être yo oza na kati ya transition. Eza soit na ba étude na yo. Ozotala ndenge nini okosilisa ba étude, oza mwana etike. Oza na papa na mama te. Okotanga ndenge nini nde outi kosilisa kozwa examen d'état, il faut que na université. Source ekouta wapi, finance ekouta wapi. Nde yo oza na kati ya transit wana. Nde yo oza na kati ya transit wana bauti kolongola yo musala. Okobokola bana na yo ndenge nini. Nde yo oza na kati ya transit wana, bien-aimé. Mombongo na yo ekwei. Oza na kati ya transit wana na kotele masusu ndenge nini mpona bandela. Mécanisme nini? Mécanisme nini? Mutu nini aoki kodefisanga mbongo? Mutu nini aoki kochanga loboko? Kaka Christ. Kaka Nzambe ndako chayo loboko. Kaka Nzambe ndako fortifio na moment oyo ya transit. Kaka Nzambe ndako peso makasi na moment oyo ya transit. Akopeso makasi koma? Kaka soki yo ndimi ete rien que sa volonté ndeko kisama na vie na yo. Ndenge Christ a se laissé faire, il s'est laissé, il s'est abandonné lui-même. Alobi non, pas ma volonté, mais ta volonté. Tant alobi que ta volonté, Nzambe sikwa ye. Kaka na kati ya douleur wana, Nzambe azozela yo loba liloba wana. Que rien que ta volonté na moment oyo ya transit, rien que ta volonté na moment oyo ya Gethsemane, Nzambe sikwa koya kopesa makasi. Makasi oyo ozozanga wana, Nzambe oya kokompleta ngo sikoyo. Ndeti na Christ sikwa azwaki na makasi ya kosala chemin de la croix. Ndeti na Yesu azwaki na makasi ya komata na croix. Bien-aimé, victoire na ye ebandaki déjà komonisama na croix. Ebandi déjà komonisama na croix. Tanga komi na croix, moyibi azofinga ye koto, mosusu azotuka ye, mosusu alobi na ye biso kutu to mérité. Déjà bikama moyibi oyo azaki na loboko na ye ya mobali abikeleki déjà gloire à Christ. Abikeli déjà paradis. Bien-aimé,
abikelaki paradis déjà esika wana. La Gethsemane eza moment facile te. Eza moment facile te. Tanto oza na bokono oyo minganga balobi bapesi yo kisiti bazomona ka changement te. Eza Gethsemane na yo maladi wana oyo ezotungisa yo nde Gethsemane nde transit. Guérison ya maladi wana eza susu musika te. Guérison ya maladi wana eza susu musika te bien-aimé. Nde Gethsemane na yo yango wana. Tanto yo ozozela nde libala baya kobala yo. Mobali aza na mbongo te. Mobali aza na mbongo te akoya akokisa. Ah frère, na ye lelo ko encourager yo. Eza transit wana. Gloire ezali. Okobikela gloire. Après transit, après moment wana, moment ya souffrance, okobikela kaka soki o se laisser faire. Kaka soki o se laisser faire. Ndewe ezalaki condition moko ya Gethsemane. Ezalaki kaka ke oloba kaka liloba oyo ke non pas ma volonté mais ta volonté à toi Seigneur. Malgré douleur wana, malgré pota wana ezosala pasi, malgré déception wana makasi yo zwi, yebisa Nzambe nandimi déception oyo ezala kaka na kati ya volonté na yo. Nzambe akopesa elonga. Nzambe akopesa elonga bien-aimé. Nzambe akopesa elonga bien-aimé. Naye kotalisa o na tongo oyo. Naye kotalisa Nzambe oyo. Nzambe oyo abandonaka te. Nzambe oyo abandonaka te oyo batie eliki epa na ye. Nzambe oyo abandonaka te kasi akopermettre épreuve wana pona ekembisa yo. Épreuve wana eza po epesa yo makasi. Nde Gethsemane wana. Gethsemane wana epesa yo makasi. Elendisa mikuwa na yo. Elendisa yo. Epesa yo makasi ya yo kokota na kati ya gloire. Ya yo kokota na kati ya gloire. Moment ya Gethsemane baparent baza na minerval te po na yo. Tango minerval wana ekemona sama. Yo kotanga classe wana. Yo kotanga ngo penza na molende. Yo kokota classe wana. Okosala ngo na molende. Okotanga koyeba ete na ezalelaki nga facilité na kota classe. Tanto yozo passé na moment ya Gethsemane na kati ya ministère. Moment ya Gethsemane na ministère. Eza moment oyo ba serviteur nyonso batiki lingomba. Eza moment oyo oza trahi par batu oyo ozo travailler na bango. Ba pasteur à Dieu. Ba ezala ba évangéliste na kati ya lingomba. Eza moment oyo ozo bikela trouble. Ozo sentir que lingombe linge panzana. Ozo sentir que ministère otika ata musala ngo ya Nzambe. Eza moment de douleur. Eza Gethsemane. Bien-aimé. Que Dieu nous bénisse. Que Dieu nous bénisse. Bien-aimé. Yebisande kwa za pembeni na yo. Ete oza na transit. Oza na moment ya transit. Transit na yo ekomi pene kosila. Transit na yo ekomi pene kosila. Bien-aimé de Dieu. Yikampi kona kati ya transit wana. Telema makasi na Gethsemane wana. Na moment wana de douleur, moment de souffrance. Que Dieu nous bénisse. O ezali maloba Nzamba kokaki kopesa biso na tongo na lelo. Tolobi ete totali na mokanda ya Luc 22 39 à 46. Tokotanga ngo méditation.
bien-aimé oyo ekozala méditation oyo eza recommandation ya nga na yo to comprendre moment de douleur oyo mutu nyonso azo abandonné yo. Même la mère de Jésus n'était même pas là à la Gethsemane. Dans la Bible est bien, ata Joseph azalaki wana te. Joseph azalaki wana te. Tango bamemi ye mpe na croix, Joseph akokaki kolobaki te ye aza mwana mokie nga nde nasi nakoli bopesa nga croix wana nga namema namata likolo kuna te. Ezalaki likambo ya Christ, ezalaki kaka likambo ya Christ ye moko oyo ozobikela wana eza kaka ya yo. Omemisango mutu mosusu te, okopartage yango mpe na mutu te, mutu mpe akokomprendre yango te. Eza kaka yo nde esengeli ososola ye te. Oza na moma ya transit, ozobikela Gethsemane na yo, oza moma ya transit oyo ozoleka, yo nde esengeli ososola ete ezali moma oyo bato oyo otyelaki motema bakodelese na bango yo, bakotika na bango yo po makambo na yo wana bakoki kokota yango te, etali bango te. Wana ezali ya yo moko na Nzambe na yo. Eza ekulusu ya yo moko, eza kufa ya yo moko, eza ya yo na bango te. Eza ya yo na bango te. Soki totali ke Samson na vie mobimba ya Samson, oui, Samson azalaki koboma bato, azalaki kozala victorieux kati na bata na ye ya suka, na ta na ye ya Gethsemane wana ya suka. Bible ezolobaki alobaki ete Nzambe apesa ye makasi, Nzambe apesa ye makasi ya ye kosevange, avange misu na ye mibale oyo batobolaki. Nzambe apesaki ye gloire, Nzambe apesaki Samson gloire na ta na ye ya suka, na ta na ye ntango alekisi Gethsemane wana ya suka. Bible ezolobaki bato bakufa na mokolo wana soki bali basangisa na parcours ya vie ne mobimba tikala na koboma bato nombre wana te. Ya ye victoire esengamelaki bongo, azwaki elonga, etikali ekomami, mokili ekamwaki ke ntango kutu azalaki misu mibale atikala ye koboma boye te. Na moma ya pasi ya douleur boye akomi kutu aveugle, azomona bien te. Eske ya obeta nani awo, ya koboma nani awo? Nde abomaki koleka. Que Dieu nous bénisse. Toke kobetela Yesu maboko, tobeteli Nzambe maboko po ete yo oza victorieux. Tobeteli Nzambe maboko pona temps oyo ya transit. Il faut kolinga moment na oyo ya transit, linga moment oyo ozo traverser sikoyo, linga yango bien aimé, zwa courage na kati nango, yebisa Nzambe kaka liloba moko ke ta volonté. Nde na tongo na lelo toye koyebisa Nzambe rien que sa volonté nde kokisamela biso na nyonso biso tozo traverser, na nyonso yo ozali kofes na moment oyo. Rien que la volonté de Dieu. Ça semble noir, ça semble échec, ça ne semble pas marcher, ça ne semble pas réussite. Yo loba kaka ete rien que ta volonté. Nzambe akozwa sikoyo part, Nzambe akozwa relève. Bien aimé, Nzambe akozwa relève. Tango yo kobimisa liloba wana ya suka, nde liloba ya zala ngo bosenga na tongo na lelo, nde liloba ya zozela na temps na yo wana ya transit, na temps wana yo si osuki. Eza tante yo kimela epai ya nganga po mutu mususu soki pasi yo eleki, pasi eleki makasi boye, mutu mususu akoka Gethsemane te, moto mususu akoka te. Ndele ya batu bakendaka na bandaka banganga, nde batu bakendaka koluka pouvoir, nde batu bakendaka koluka gloire pona ba ministère. Na temps ya Gethsemane na ministère nzoto ezalaka nde secret. Après Gethsemane wana ministère wana ekosexploite, kasi Satana yaka pona ko distraire yo. Oke ko se retrouver na ndako nganga pona ozwa bandimi ebele te. Zalaka na bandimi no misato wana na Gethsemane wana, zalaka na bandimi mibale otikali na bango na Gethsemane wana. Gloire ekomi pene, gloire ekomi pene. Dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ,
Pesi Nzambe, merci pour sa parole. Tobeteli Yesu maboko. Sans plus tarder. Bien-aimé, nayebi te nini yo ozobikela. Na moment oyo tozokende kobondela. Na moment oyo tozokende kopesa Nzambe. Merci mpona kotalisa biso na ntongo na lelo. Mpona koyebisa biso na ntongo na lelo. Ete Nzambe aza na posa. Ayoka yo oyebisa ye liloba ya suka. Ke volonté na ye kaka demonisama. Tozokende kobondela. Nayebi nini yo ozotraverse te. Nayebi na kategori nini oyo gestemane na yo ezali te. I don't know where you belong. In which kind of sorrow. I say gestemane. It's a moment of sorrow. It's a moment of transaction. It's a moment of pain. I don't know which type of pain are you going through. I don't know which type of suffering are you going through, which we call Gethsemane, I don't know. That was a sorrow of Jesus Christ. Now your sorrow as a child of God, as a servant of God, which kind of sorrow, which kind of pain are you finding yourself in this moment? We are going to pray. We pray. We said that God, only your will be done in my life. As Jesus says, as Jesus cried that day, he said, only your will, not my will. Only your will, not my will. Not my will. As you say this last word, God will come in your rescue. The Lord will come to rescue you. The Lord will come to give you victory. Because after Gethsemane, the Lord Jesus could get victory. Today, He is a Lord of Lords. Today, all knee will bow. Today, all tongue confess that Jesus is the Lord. Let us pray in the mighty name of Jesus. Father, I come before your throne. Yahweh, napusani liboso na yo, Seigneur des Seigneurs. Napusani liboso na yo, mon Dieu. Napusani liboso na yo, Seigneur de gloire. Yahweh na elisusu. Yahweh na elisusu liboso na yo. Merci kososolisa nga na tongo na lelo mokonzi. Merci kososolisa ngai. Ete moma ya Gethsemane. Ezali moma facilité. Ezali moma ya kozala na camarade te. Ezali kutu moma oyo ezokabola mwasi na mobali na ye. Ezali moma oyo ezokabola mama na mwana na ye. Eza moma ya Gethsemane. Ezali moma ya souffrance. Ezali temps ya transition. Yahweh pesanga makasi na moma ya transit oyo. Na moma ya transit oyo, Dieu pesanga makasi Nzambe. Na moma ya transit oyo, Yahweh pesanga makasi. Kaka volonté na yo ndeko kisama na bomoi na ngai na kati na ministère. Pesanga makasi Nzambe ya kotelema po ete moma ya transit ezobuka mikuwa ya nzoto, ezopesa pasi, ezopesa pense na ngai. Pense na ngai ekomi na confusion. Ndenge nini na kosalela yo makasi kutu eza te na nzoto. Yahweh, nasengi volonté na yo. Nasengi volonté na yo. Nasengi volonté na yo, Seigneur. Nasengi volonté na yo, Nzambe. Na moma ya transit oyo, na moma ya souffrance. Yahweh, Yahweh, ngai yeyo liboso na yo. Ngai yeyo liboso na yo. O ezali Gethsemane nazobikela. Nzambe na kati ya ministère. Sunga bana na yo. Sunga baumbu na yo. Nzambe na ngai. Na tongo na lelo. Misusu baza na problème. Misusu baza na problème ya bakelasi. Bana bitike. Oyo bazangi baboti. Nzambe kende kozala na bango. Na moment oyo ya transaction. Na moment oyo ya transaction. Na moment oyo ya transaction. Moment difficile ya Gethsemane. Nzambe na ngai. Nzambe na ngai. Na ekobelele pa na yo. La volonté de Dieu. La volonté de mon Dieu. Que ta volonté me soit accomplie. Que ta volonté me soit faite, oh Dieu. Que ta volonté soit faite dans la vie de mes enfants. Que ta volonté soit faite dans mon ministère. Que ta volonté soit faite dans mes affaires.
Que ta volonté, Seigneur, que ta volonté dans tout ce que moi j'espère, la volonté de Dieu, la volonté de Dieu. Nzambe nangai, nabiki la volonté na yo. Nabiki la volonté na yo. Ndenge nabiki la volonté na yo mokolo wana. Nazalaki moto na mine. Chiffre 4 ezalaki chiffre ya délivrance. Ezalaki chiffre ya délivrance. Na bomoto boyenga nazalaki moto ya suka. Kasi nzoka nzambe yo lingaki kati nazala 4e personne. Tango nga na bimana kati ya salle dope mokolo wana. Nakuta bebe moko te na bomoi. Ba bebe oyo nga natikaki na kati ya ba machine. Mokolo ngo nakuta bango te na bomoi, Seigneur. Naya kokuta ba bebe wana nyonso basilaki kokufa. Ezalaki nde mokolo ya ngai. Ezalaki nde mokolo ya Gethsemane na ngai. Tu as été avec moi. Namitikaki na maboko na lobi ete. Que ta volonté me soit accomplie. Je n'ai personne ici, ni pour signer, ni pour dire un mot. Nazalaki kaka na yo nzambe. Ezalaki moment de douleur. Oh Yahweh, je me rappelle, Seigneur. Je me souviens. Ete yango epesinga lisusu makasi kolendisa nga na ntongo na lelo. Ete soki yo okokaki kozala na ngai na temps wana na Gethsemane wana. Gethsemane oyo ya sikoyo okozala na nga toujours. Nzambe nde na ntina naye kose rapele. Naye kose rapele koloba ete volonté na yo. Nazalaki kose tourmente. Nazalaki komilelalela komitungisa. Kobalosa makanisi na ngai ekende bipai na bipai. Nzambe na zongi. Nzambe na zongi na kati ya conscience na ngai. Na zongi komona ete à part volonté na yo. Eza na volonté moko te na se na moi. Oyo ekoki kokokisama. Eza na volonté moko te na se na moi. Oyo ekoki kokokisama liboso ya volonté ya Nzambe na bomoi. Yahweh. Gloria bashinderebo. Bien-aimé bondele sike zwami yo. Mwana na Nzambe bondela. Mwana na Nzambe déclaré. Malobe uta na mozindo ya motema na yo. Malobe uta na douleur ya motema na yo. Malobe uta na pasi oyo zo transité. Yebisa Nzambe. Rien que ta volonté mon roi. Rien que ta volonté mon Dieu. Que ta volonté me soit accomplie. Que ta volonté me soit accomplie. Dans le nom glorieux de Jésus. Gloria bashinderebo santara ya bashikeba. Que la volonté de notre Seigneur soit accomplie dans ces ministères. Nakatia ministère la repentance. Que la volonté du Seigneur Jésus, que la volonté de Jésus est accomplie. Yangonde à la force nabiso. Yangonde à la force. Yangonde à la force. La volonté de Dieu. La volonté de Dieu. Atayo kobi que la honte wana. Okobi que la honte ya Gethsemane. Kasi yo simba volonté. Yo simba yango lokola bendele. Loba ete nazobi que la soni. Volonté na yo kaka Nzambe. Yango nde ezala na bomoi na ngai. Yango ezala kati na bana na ngai. Yango ezala kati na bafere. Yango ezala kati na ministère. Yango ezala kati na nyonso. Kati na nyonso na ngai. Volonté ya Nzambe na bomoi. Kati na mobembo. Volonté ya Nzambe na bomoi. Volonté na eleki malamu. Volonté ya Nzambe eleki malamu. Dans le nom glorieux de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Alléluia. Merci mon Dieu pour ces moments de transit. Merci mon Dieu. Merci mon Dieu pour ces moments de transit. Merci mon Dieu pour ces moments de transition. Dans le nom de Jésus. Merci mon Dieu mon roi. Merci Jéhovah Dieu. Merci Jéhovah Dieu. Dans le nom glorieux de Jésus. Dans le nom glorieux de Jésus. Pray, pray, pray to your God.
You children, pray in this moment of sorrow, in this moment of transaction. Maybe too while you study, maybe too while you study. Sometimes you find yourself in school, things are not going well. You don't understand what the teacher is explaining to you. You just pray in your heart, Lord, I need your will be done in my life. I need your will be done in my study. God, you open your understanding and you begin to understand. You begin to understand the subject which is difficult to you. Because in your heart you say, I need your will. Because in your heart you declare only the will of God, nothing more. In the mighty name of Jesus, we pray. Thank you, mighty King. Merci, Seigneur des Seigneurs. Yahweh na pesi yo merci na kombo na Yesu. Yahweh na rekomande libota na yo na maboko na yo. Na rekomande bana nyonso oyo baelelo na service oyo na maboko na yo. Nzambe tika ete bana oyo badeklarasio bango basali na motema na bango mpona ntina na baboti na bango, mpona ntina na oyo bango bazobikela. Nzambe tika ete yo intervenir soki bana oyo mike bakoloba ete volonté na yo ekokisamela bango. Nzambe tika ete bano batelemi bango batelemi na ekuke mpona mabota na bango mobimba. Yawe kende kopambola, Yawe kende kotala bana nyonso ya ministère ya la repentance oyo bapanzani mokili mobimba bipai na bipai. Nzambe kende kosoutenir bango na moma oyo ya Gestemane. Kende kozala na moko Seigneur, kende kopesa bango force, kende kosunga biso Seigneur mpona coupe oyo ezali liboso, mpona gloire oyo ezali liboso, mpona couronne oyo ezali liboso. Yo kocourone biso Seigneur. Nayebi ete couronne de gloire ezali, couronne de gloire etelemi, kasi esengeli nanu sikoyo tobikela nanu Gestemane. Merci Seigneur pour la gloire qui nous attend. Merci mon Dieu pour la victoire qui nous attend. Merci mon Dieu pour la victoire qui nous attend. Merci mon Dieu. Merci Yahweh. Yoza Nzambe. Tu es le Dieu de près. Tu es près ici avec nous. Tu es le Dieu de loin. Oza bipai na bipai. Na bana na Nzambo bazolanda biso na moma oyo. Oyo bazokabola ba link na moma oyo. Kende kozala na bango. Oyo bazolanda biso na YouTube, oyo bazolanda biso na Facebook, oyo bazolanda biso na WhatsApp. Yahweh, kende kozala na bango dans le nom puissant de Jésus-Christ. Kende kozala na bango Seigneur, kende kozala na bango Seigneur, kende kozala na bango Yahweh. Nzambe na bomoy, na pesi yo merci. Na recommande le reste ya journée na maboko na yo. Tikete journée oyo ezala béni. Journée oyo ezala journée moko victorieux. Journée oyo epesa biso makasi. Oyo ete ezali journée oyo biso tososoli ete esengeli toloba librement, esengeli tomi abandonné totalement na maboko na yo, tout en disant que rien que ta volonté nous soit accomplie. Dans le nom glorieux de notre Seigneur Jésus, nous avons ainsi prié avec action de grâce et nous disons Amen. Amen. Tobeteli Yesu maboko. Shalom, shalom. Amen. Nzambe apambola biso. Nzambe apambola moko na moko oyo azwaki grâce ya kolanda biso. Nzambe apambola présence ya moko na moko na tongo na lelo awa na plateau. Tokomi na suka ya service na biso pona dimanche ya lelo, pona prière matinale ya lelo. Nzambe apambola yo ozo kabola link bisiki ezwami yo, yo oyo zolanda biso na moma oyo to kolanda biso en différé. Nzambe akende kopambola yo lisusu. Tozwi problème makasi na technique, réseau ezozala penza malamu te, nde yango wana tozwi ningisa te ya kopase en direct comme d'habitude. Ndenge bomesana komona biso en direct, on a eu un peu de problème
mais par la grâce de Dieu nayebi ete nyonso ekozala fixe mpo mikolo mpe tolandisami na bambula mingi na ville oyo esika biso tozali nde ezoperturbe makasi image. Tika ete nzambe azala na biso, toke kotika moment ya communiquer epai ya frère Paul ayebisa biso le reste ya programme mpona semaine oyo tozali kokota. Tobeteli Yesu maboko. We thank God for the preaching of today. May all glory and honor be given unto God. May we put our hands together again for the glory of God. For the announcement, we don't really have that much of an announcement. The first announcement is that Jesus is the King of Kings, and we still continue with our announcement. Secondly, our weekly service is still remain the same. We will be having a service on Tuesday at 6 p.m. That is our Bible study, and on Friday we'll be having a service again for intercession, general intercession. So those are the only announcements that we have for the week. If there is anything else that will be added, will surely be communicated. Without further ado, we are just going to declare and say, surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Shalom, shalom to everyone. See you next weekend.